kwetoni na makila masumu na ngai komisolo na mboka na yo Yesu na kosenga oyokela ngai ngolo soko limbisi te kolo na kozala wapi Yesu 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 Kolowe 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 Yesu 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 Kolowe Amen bota Amen Boboto na komona Yesu Bana Nzambe ila kebelemi pona lianga na biso moko lelo to deuxième culte oya 12h moko na mboka siki zwamiye na ndako na Nzambe ba bazana bandako bazolanda en ligne moko na moka mibongama kozana na position attitude ya moto azali ko sambela ete ba distraction nyonso ezali mpene na we ko distraire yo longolango bongisa bana na yo ba bazana ndako na ntine to landa lianga nikati na kimia yango esike zo moko na moko telemi maboko na tolo to bengani mabe satana santo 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 yawe mozi na ngani yoso yozalaki ozai pozala seko na seko santo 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 Nzambe tata mozi na ngani yoso yozalaki ozai pozala seko na seko santo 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 Nzambe tata mozi na ngani yoso yozalaki ozai pozala seko na seko na kumu his peme so molimo na mbindo satan ozana ngoya te kubele makati na lianga nya mokololo kwa kotia bolembu na tete libota bakembela nkolo te balanda maloba na molimo kati na kimia te satan zana nguya te na kobimisa na komona Yesu bima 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 kimia na komona Yesu kumuna his na kubela milimo nyonso bampate ezala ba mona Nzambe uvena bandako ezabisika ndinga na ndenge bandako ozaikola na line milimo wana nyonso bele peresmasia luwa na boka satan bele peresmasia kimia na komona Yesu kumuna Yesu na kupetola lianga na biso mokolelo pitoma kimia na komona Yesu ba ceremony nyonso mokolelo katna lianga ni ezala mateya ilendiseli ceremony lambo kukabela nkolo ba intervention so mokolelo pitoma kimia na komona Yesu na kobela moto pengu ya molimo santo kita katna biso pila katna biso tuda katna biso Imana komona Yesu santo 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 yawe mozira ngani yonso yozalaki ozai pozala seko na seko santo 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 yawe mozira ngani yonso ozai pozala seko na seko santo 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 Nzambe tata mozira ngani yonso ozalaki ozai pozala seko na seko haleluya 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 Kristo mokonzi moza seliko na se tata tika komone kumi sama tika komone santo nama teliko zongi sama toni na boka no tata na lokumu ya mwana Yesu Masiya kat na bolingono monene obatela kilibota no mwana na Nzambe ozalaki na bango mposo mbati mokola lokolo na nguya et na ngongo 12h bangana ba mitungisi ko nanga ba bazana ndako na ze pamsuna lini mwana na Nzambe kolanda yoko peso lokumu mwana na Nzambe yango tikete sike zo moko na moko tondimia solo na mopanga momu na siliko beta mwana na Nzambe o nyozili ba distraction milimo na mbiro nyos kwa ko conspirer mokolele za suna nguya te mwana na Nzambe yo moko zo bo konzikate yanga lu mwana na Nzambe baba ko sala loto mo mokoleza l'évangile sonné la prophète mwana na Nzambe baba ko sala service la bango nyoso ko na nguya olata bango yo moko kamba ba sermonyo suna nguya molimo musam tikinyoso kati maboko na yo ila kape koki ko nango olibota bayoka maloba na yo tiete molimo mo sante kamba moko na moko mwana na Nzambe na koka maloba na ba moyikolo nango pesa kima ko na nguya ngola makilane bata libota na lelo mikro baseko amen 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 boboto na komona Yesu haleluya bana Nzambe eske sengo zali eye tuyambi yango te ayoki te eske sengo zali eye tuyambi yango esala yo zali ozayana ndako bisika ndenge ndenge eske sengo zali eye haleluya mbona yao amen amen utana butu kola visitaki molimo mosante visitaki libota na ye mobimba abazana bandako abazana ndako na Nzambe eta yene sengo yango sengo wana esike zwami yo bana Nzambe o manifestant moko lelo amelibota
Est-ce que bon numéro sur le toli ne sera mon kolelo? Est-ce que visite encore mon kolelo oyambi yango? Alléluia. Amen. Buboto na komona Yesu. Bana nzambe lokola botoli nesengo mitema na bino peza na kufungwa mapetonda nesengo pona koyamba maloba mokolelo. Yango ezali kosenga mana moko na moka kama tabuku na esantu pona koyoka maloba nini to tolini ni klona aina ngomo kolelo kat na bino. Yango ezali kosenga mana moko na moka kama tabuku na esantu tolina biso mokolelo ezali bongo na mokanda oyo ntoma Paul akomelaki ba Romains chapitre 8 verset kotanga bongo ezali 18. To Romains chapitre 8 verset 18. Na kotanga na komona Yesu. Mpo ete na kokanisaka ete mpona nkembo elingi komona na kati na biso. Mpasi na ntango oyo na sasa yipi ibongi mpona kotanga mate. Amen. Bomoni yango Romains chapitre 8 verset 18. Na kondimana na sika oya lingala ezali bongo na page 297. Romains chapitre 8 verset 18 na kotanga lisu na komona Yesu. Mpo ete na kokanisaka ete pona nkembo elingi komona na kati na biso. Mpasi na ntango oyo na sasa yipi ibongi pona kotanga mate. Amen. Bongo tokotanga pena français pona baye bayoka kalingala malamu te. Romains chapitre 8 verset kotanga bongo 18. Na kotanga na komona Yesu. J'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous. Amen. J'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélé pour nous. Amen. Santo, santo, santo. Zambe tata mozilanga nyonso sala kozeli seko na seko. Santo, santo, santo. Yawe zambe tata mozilanga nyonso sala kozeli seko na seko. Santo, santo, santo. Yawe mozilanga nyonso sala ki ozeli pozela seko na seko. Alléluia, alléluia, alléluia. Kristo mokonzi moza saliko na se tika komone kumi sama tika komone santo lama. Toliko zongi sama toni na mboka rota tana lokumu ya mono Yesu Masia. Na bolingono monene tana ngo batela kilibote na babele mina ndakoro mwana nzam. Wezele la ka monene o bayoka katolino kona nguya. Tikete mo muno telemisi na mesa mo 170 sur mwana nzam. Olate mo bimba kona nguya. Yeza la prophète no utiliser ba puissant mwana nzam. Malobe ku makatra bango na tilete vanda katra mitema bandibino mwana nzam. Pe bandibino nyonso mitema na bango za kufunga makona nguya. Batona na sengo po bayoka maloba no mokwalelo. Na tiki nyonso katra maboko na yo. Kimebatela libota na lelo kirwa seko. Amen. Amen. Kubota na komona Yesu. Bana nzambe tozali ko bandela suko tanga pona be bamone ki malamu tento bamuso na Bible tete. Tolina biso mokolo ezali bongo na mokanda. On toma pola komela ki ba Romains chapitre 8 verset kotanga bongo ezali 18. Na kotanga na komona Yesu. Mpwete na kokanisaka ete pona nkembo elingi komona na kati na biso mpasi na ntango oyo na sasa yipi ibongi mpona kotanga mate. Amen. Amen. Bana nzambe moko na moko kanga buku na yo santu kanga Bible na yo karne note na yo bika eloko eko distraire yo tango mpene ndesoki yoki eloko moko za très important okoyiko za bik to carnet na yo okomi mais attention na nyonso motema na nyonso za mesa pona koyoka o nini nkola ina mokolelo. Est-ce que sengo zali? Est-ce que sont les sengo zali? Amen. Bana nzambe boyoki ndenge makoyi matanga mipe moko na moko za na Bible esike zwamiye awuti kotanga
makomi na biso mokolelo wezali maloba oyo Thomas Paul akomaki lettre oyo akomelaki bandeko ya mboka Rome kuna ba Romain akomelaki bango maloba oyo koyebisa bango maloba oboyoki mokolelo koloba na bango oboyoki ete souffrance bozali komona mokolelo ekozala comparé te na gloire tona nkembo tona lipambo lieko ya sima kati na bino pamba te moko na moko tango yeko ndimela bana nzambe oyebi souffrance ozalaki nango oyebi mpasi ozalaki nango mikakatolo ozalaki nango mitungisi ozalaki nango kasi na bolingo na nkolo lokola yalingi moto ayoka mpasi te po ete asali yo na elili na ye alingi toyoka mpasi alingi tozalaka na esengo pela moko yalobaki azalaka toujours na mabongisi ya malamu to plan moko merveilleux mpona libota na ye yango alingaki ete yo bénéficie na yango ame libota amonaki mpasi ozalaki nango minyoko mitungiseli ndenge na ndenge esika ezalaki yo kasi na bolingo na ye akendaki koluka yo soki ozali esika oyo bana nzambe komona yango ezali hasard te ezali na bolingo na nkolo akendaki koluka yo kotuta motema na yo bamosusu soki abelemaki awa bandeko bateyaki ye bamosusu azwaki révélation ye moko batalisi babi makambo ezali kotungisa bampasi na yo kende na eglize abima okozwa kimia yango bobelemaki awa lokolo belemi awa bana nzambe zala na kondima te akotika yo te aza na mabongisi ya malamu mpo na yo ame libota mabongisi na ye ezalaka kaka kopambola moto kopesa moto kimia kopesa solution na makambo nyonso ezali kotungisa bomoi na yo kokokisala yo ozali nango mposa ame libota nango ye abengaki oyo mpene na ye esengo te ntango akeluka abelemiso mpene na ye mpo pesa kimia eza esengo te na yango ntango yaki bana nzambe na eglize bayambaki yo balakisaki yo yesu ondimaki ye olobaki na kolanda ye na mpasi koma na bisengo bapesi yo mpe bapresi balobi tala baprome ezali kotungisa yo basouffrance na yo pozwa kimia kangama na yesu tambolaka na kobanga yesu koyeba kokima mabe kosala malamu wana ya komimonisa kati na yo akopesa yo baplan oyo abongiseli yo merveilleux wana ame libota mpe bayike batosaki batambolaki ndenge yesu alingaki bayebaki kokima mabe basalaki yo bandeki kosepelisa nkolo mpe bapambwamaki bayike bazali ya boyebi soki ozali awa mokolelo po oyebe te nkolo asala kati na yo par rapport lere nane obelemi na ndako na nzambe te par rapport lere wana na ye koluka te sika ozalaki na basouffra na bapasi mais ntango obelemi awa tala kati na yo ndenge oza mokolelo tala différence bana nzambe changement eza to eza te po ete ya solo omekei kotambola na malako na ye kasi eza mpe na bayike bana nzambe kino mokolelo bana nzambe bazolela bampasi minyoko changement eza soki moke te kasi yo oyo changement nene ekoti te bana nzambe alobi yo nini mokolelo alobi kolemba te kokanisa te ke nkolo abosani yo kokanisa te ke nkolo ayokaka yo te bana nzambe alobi continue toujours tangama toujours na ye tambolaka na malako na ye salaka misala bolingo ndenge omesani kosala salaka makambo malamu mpo na ye akobosa na yo te bana nzambe akomimonisa kati na yo ame libota ata mpasi ata minyoko bana nzambe kangama na ye ayebi po ete lokola alobaki alakaki akopambola bana nzambe maloba na ye soki ebimi yango ezonga na mboka na ye esengeli misala yango emonana lokola misala wana emonani te kati na yo bana nzambe yeba yo tingama na ye kaka suka emonana te ekomonana ame libota nango ekotelemisa moko na moko mokolelo bana nzambe kolemba te kozala découragé te onkola bosani namoni nkolo azoyoka ngai te souffrance eumeli ngonga molai bayike bangwana bana nzambe bakomi lelo aye ndako na nzambe lelo ake esika boye lelo ake luka esika boye nyonso wana po ete basosoli te ete oyo azali na liloba na suka na vile ezali yesu masiya tanke ye na alobi liloba na suka te bana nzambe kochange soki moke te kangama na ye kaka bana nzambe okomona loboko na ye ame libota bino lobi na biso nini
Dans Job chapitre 19 verset 25 je sais que mon rédempteur est quoi? Et il se lèvera le dernier. Abel Bota. Alors, mon sikolina na iba sali la bomoy. Attendez ngeni. À côté les makakata na soka. Abel Bota. Attends pas c'est celui qui la bazali ko cholo bazali ko tuko. Bande comme ça tout pamba bana nzam. Alors yo kangama na ikaka. Pote mon sikolina azali komona yo. Lokola na lobi lo bana suka te bana nzam. Zela suka akoloba libera na libera. Abel Bota. Alaka kiyo bana nzambe akoloba ata na suka na tina na libala na yo akoloba ata na suka na tina na kobota na yo akoloba na tina na mosala na yo akoloba na tina na kozanga kimeno na malado akoloba libala na libela kangama na bana nzambe tambola kana kaka kopeta libakute kozonga simate bana nzambe ameli kota même yemo ko job bana nzambe ayoka ki passe souffrance moi ça comme ko chola bana nzambe kasi aningisa ki moto alobite na yebete moto moko o azana liloba na suka na vinanga lokola nana lobite ngana kotinga makaka na moto wana ameli bota yope bana nzambe tingama na souffrance na yo na nyoko na yo makambo zili ko tuiso bana nzambe alobi kupengwa te kotele sika musute zela kaka alobi akomi monisa kat na yo ameli bota kasi eloko eko baksa lobi nini bana nzambe alobi yeba ite tango ya kosala kat no bana nzambe alobi souffrance zeli komona na ngonga oyo alobi bana nzambe ndenge makomi lobi alobi ekozala kutu incomparable na pasi oyokaki ameli bota pete tango lipambole koya tango kimi koya bana nzambe alobi ekoya kokunda bampasi nyonso ba souffrance nyonso yo oyokaki ameli bota okobosa na bampasi wana nyonso pamba te lipamboli wana ekozala motu ya kat na yo ekwa kupesa yo sengo okoma loba moko ya solo na pambwami okotonda kaka na sengo ameli bota donc pasi na yo ozali komona mokolelo bana nzambe alobi akobongola yango pe okoyeba ngo lisuta ndango mitungisaka bana nzambe ni continue ndengo wana na mabondeli pasi ozali komona bana nzambe 2 heures du temps 3 heures du temps côté mabolongo na se bana nzambe ozo changer ma position kolela kaka pa na kolo eza passe que passe eza passe mabolongo mo lembi mais yo wana lobite na yebite o nazali ko sala moto koloba iloba na suka na vina lokola na lobite ngape na kolemba suki moke te ameli bota akomi moni saka kat no bana nzambe na hiver tanoko mitungisaka yo wana ozo potamba nazokina ndako na sa bana nzambe eza passe kasi souffrance na loba na nzambe libonza nango ezali eyebi kokene pamba soki moke te tala kolamuka na 5 heures du matin bana nzambe eza passe okota mabondeli wana ezaka na 5 heures eza na bandeko mosusu 6 heures fois kene mosala mais alamuki akoti mabondeli wana bana nzambe eza souffrance eza passe ameli bota kasi ozali kosala bana nzambe zala na kondima ete okozali bo libonza souffrance wana bana nzambe okobosa na yango Bible lobi Psalm 30 lobi kolela ezaka na butu esengo ya kana to na tongo amen libota amen alobi bana nzambe souffrance ozali komona mokola lelo bana nzambe okobosa nango alobi okobosa nango bana nzambe ekoya kocouvrir lipamboli wana ekoya kati na yo ekoya kocouvrir basouffrance no nyonso binyoko na yo nyonso kolela na yo nyonso bampasi na yo nyonso lipamboli wana nde ekozala esika ekozala na gloire kati na yo bana nzambe bao bamonaki yo na souffrance bana nzambe bakolakisa yo mosapi amen libota yango ekoyebisa mokolo lelo bana nzambe abe eloko mosusu te abi souffrance na yo ozali komona ezala mokolelo bana nzambe alobi bana ekozala incomparable na lipamboli na yo puisque lipamboli ekozala motuya yo mokutala ndenge ozali mokolelo bana nzambe na ndenge ozalaki lero wana o babani komona na mokili ombwa partout makambo bani kosala bana nzambe tala sikona ndenge ozali mokolelo changement za to ezate amen libota tala bandeko mosusu bozalaki na bango bakamarani mosusu otali bango bana nzambe oyo nani bapusili mpe na yesu te bana nzambe tala ndenge bazali
Mais t'as la yonde ngo zeli mo kwalelo. Pour mon état changer vie na yo complètement ba na Nzambe. Ba to musuku tu ba koma ko kan so di ko pusa na pe na yo. Aliwe bo tika wana akuma ni mama mukambiti. Akuma ni mama diagoniste. Akuma ni pasteur. Akuma ni boy. Ba zo ba ko pusa na pe na yo ba na Nzambe. Lokumute. Amen bota. Mais quand c'est dans ce qui est mon kilima na Nzambe ba ko pointer au misa. Moi si wana kuta. Soka kumesika boye bakali nguta désordre aliko panza ameli bota mais lelo tala changement kota kat na vie na yo bato kutu ba commencer na problème abengi yo pa ko so conseil pa na yo ameli bota changement te amen ilo kumuso ezali te bana nzambe yango ko te mo ko lelo bana nzambe abi kangama na Yesu wana bana nzambe kangama na itambola kana ye kotika yete azala makamu malamu ya kitoko pona yo bana nzambe nyoko makutu kata nkolo ezala kisengo mingi kokele ko nyoko makata makamu na musuni na makamu na mokili ameli bota Pierre alobaki yango 1 Pierre chapitre 3 verset 17 alobi ebongete na yo kampasi kata na nkolo kela yo kampasi na mokili ameli bota kat na nkolo kozo kampasi bana nzambe yeba ete akozana liloba na suka koloba kati na yo peso ke lobili liloba na suka kat no moto moko yebi ko changer liloba wana zali soki moke te ondimi yango moko lelo ondimi azali koloba kati na vie na yo ondimi koloba pona maladi na yo ondimi kosala pona santé na yo alleluya amen eloko musi ezali te bana nzambe litana biso moko alela ayeli olipamboli moko alela ayeli olipamboli kozala incomparable bana nzambe bato bakokama yo moko alela kona nguya alobi kangama na ye souffrance ono zeli komona kati na nkolo bana nzambe kosunga bisana na nkolo bana nzambe tala sikoyo kola pesi nini opération nini eza na église opération nini bana nzambe kayoza pastor pasite lisugi poza pastor pasite kasi lokolo zali ko sala mpa nkolo bana nzambe ndingi 1 Pierre lobi wana na chapitre 3 verset 17 elobi misala ozali ko sala malamu atoza ko ozoka nango mpasi bana nzambe atezo ko son mpasi bana nzambe kolela soki moke te lifuti nango ezali bosala kala mokili makambo ndenge na ndenge bosungaka makambo ndenge na mokili babetelaka maboko na mokili mekino lelo bana nzambe ozano litomba soki moke te mokili pesaka merci soki moke te kasi pa Yesu Masiya atikala na nyonga moto soki moke te ata mokolelo pamba mite bana nzambe libotano na nsima bana na yo bakoko bakokolo no ba bénéficier lipambo na ba bénéficier te ba ko bénéficier nango amen libota kolela lilakate Komi beta kate bana nzambe ayebi souffrance na bana nzambe bolingo zeli kolakisa na ndako na nzambe ayebi na bozino muke ayebi bana nzambe tam suku tuna ndako bana balete ndako no mokutu na futi te mozana susuro bitikana kele pesa na ndako na nzambe bana nzambe eza pasi mais alobi souffrance wana bana nzambe alobi mokola lelo soki asoloza kana susi wana bana nzambe alobi azobongo la souffrance wana bana nzambe ezali kokoma gloire na kati na yo bana nzambe est-ce qu'on dit yango abi mokola lelo bana nzambe azali ko changer vie na yo azo changer yango mokola lelo kolelo bana kolela bana nzambe alobi mokola lelo abi yango lisusu te abi lelo azo changer vie na yo tala yango lobi kangama na ye bana nzambe tosama lako na ye kotika misala te mpiko wana ozalaki zala nango kaka ntango nyonso job ayokaki mpasi bana nzambe tala makambo eyelaki ye malobaki jamais nakobwaka maboko te nakotika te bana abaki nazokangama na ye kaka ti lokola azali moto mosikola azalaka moto na suka ti alobaki libela et bon cela c'est que 38 ans bana nzambe na la bossa lisolo wana 38 ans kuna na piscine na liziba beteda bana nzambe na passe 38 ans de souffrance
Mais alemba kite. Azalaki na piscine azozela. Tant ange azola mai ningisi mai. Bato bako kwea liboso wana. Bangwale bako bima, bazui kima, ba petami, bazui santé malamu. Mais yaba ndiko kwa tswali ko kwea moto muso akwe. Tswali ko kwea moto muso akwe. Azoko kate malemba kite. Abia te na lembi na ngana zongi na ngai te. Lokola zalaki na poste ta kuta na nkolo nkolo mono na kat na nkola sala kat bana nzambe. Ayika kimpiko. Azalaki kakawana. Suka lipambole kito yakite. Eyaki. Akutana kina nkolo ayaki. Lokola zali moto na suka ayaki alobaki kat na ye. Kutu nkolo bwaka kena mai soki moke te. Pete Yesu masia yemo kaza elize bana mai ya bomo. Alobaki te lokola ngamo na zali ziba baya bomoy o kota na mai te po mai yango zali ko luka kuna ngamo ko yeyo telema lokola tokota tamola azo ikima te azo akikimia amelibota est-ce que c'est ngozali yo pepela moko bana nzambe kolemba te makambo zali ko sala malamu kat na nkolo bana kolemba ngote souffrance wana eko kene pamba soki moke te ya kubongo lango souffrance wana akobongo lango na lipamboli akobongo lango na esengo akobongo lango na koseka esike zalaki mawa koseka ya to yete ekoya esike zali kozanga bozwe ya to yete ekoya esike batolaki yo lokumo ya to yete ekoya esike molile zalaki mwinga pelate ekopela amelibota eske solo yambi maloba mokona lelo haleluya amen Bana nzambe abi lelo pamba mana yo lelingonga molai ume na souffrance olobi na mo lokola nkolo abosa na ngai lokola nkolo zeli komona ngai te kasa lobi mokolelo lokolo yiki mpiko bana nzambe alobi azo bongo la souffrance no wana bana nzambe ezali kokoma lipambo likat na yo ondimi yango ondima bongo lango zana kodimete mokolelo boko na ye ekiti katina na yo ukutatola bana nzambe alabo zali kutatola kaka mikolo ukutatola monena nkolo bana nzambe ati ukutatola baba yibio ndio mona yo mutu mpasi mutu na souffrance bana nzambe bako kama yo amelibota seka kisiko zali pote lipambo lise yekat na yo moto pambo makabana nzamba tonda kanesengo moto pambo makolo nga kumisa kankolo moto pambo makolo nga tango nyoso kono nga alika kabatu moneta pa apamba ni zana kondimete kula pambo le mkolela oyoki yango nango maika ko bakizalite bana nzambe zalana kondimete pasi na yo wana ndengo lela kaminyoko na yo wana bana nzambe esi mokolelo ayeko peso solution azali ko bongo lango mokolelo ondimete lipambo le kitikat no mokolelo esa na ndako ne sito zali ondimete lipambo le kitikat na yo betela na Yesu maboko haleluya soto pamba mi ya solo haleluya te bato ba pamba magabazala kaboyete haleluya esike zaliwe zala ndako haleluya oya pamba mi mokolelo haleluya zalana kodimete souffrance na mo kolelo epongo na lipambo lite o pambo li pepa Yesu Masia esike zali yo bobo to na kombo na ye santo Zambeta tamo zilanga nyonso zala kozeli sekona sek santo Zambeta tamo zilanga nyonso zala kozeli sekona sek santo Zambeta tamo zilanga nyonso yo zalaki ozali poko zala sekona sek Amen évangéliste. Amen lingomba. Amen. Amen. Boboto bolingo bosembo na nkombo na Yesu. Kola pambola moto nyonso na bandeko bazana bandako baza kolandela Christ baza kolandela toli. Seigneur en Esprit Saint yamba kokota na toli banda butu alakisi na église ba komi centre de santé. Lelo Seigneur en Esprit Saint aye kotala santé ya bampate na ye. Apetola yango alongola malade alongola mikakatano. Po ete mutu nyonso azala makasi pona kolandela ye.
Et puis Molimo Nanzambe la kisaki a pameli maladie à cancer. Et kotaki mingi na bampate. Mpete tungi sabango, mpete baby sabango. Menkolo Yesu masi atie mumpanga. Pete onyos azanango. Ezalate tambula. Ekende. Santé à motonio se peto ama. Ezanakati ya kimia. Psalm 112. Ezongi lisusu na kati na ndako abampate na ye. Bampate bazange eloko akolia te, bazange eloko akomela te, bakelela pe te. Po ete mutu nyonso azala makasi mpona kolandela Kristo. E nkola alobaki bien surtout na baoyo bazali komitungisa mpona mosala na ye. Ndenge bozo kezo bima na ba communiquer église abima eza communauté munene na Belgique. Ba musu bazana bandako. Ba musu bazana facilité ko koma awate. Metango yebi ko za mwana na ye. Obiki na makila na ye et koki ko empêcher mutu te po ete muta participer na misala na nkolo œuvre ya Nzambe kende liboso. Oye nana tie maboko na kati te Molimo na Nzambe kota na kati na ye ati apelo boko na ye Nzambe akosepela pe akosunga yo. Ya za flatter te mukili mubimeza ya ye. Atala ka bano ye o babiki sima na ye soki ba yebi ye. Soki mutu ayebi esiki ezo uto ozo li ozo mele utelu wapi. Soko ko sala ngo ko zanantina mutate yote parce que Molimo na Nzambe za na kati na yo. Boyoki maloba ya Molimo Santo ye lelo. Bandeko. Oyebi mpasi. Ekomisaka mutu aveugle. Ekomisaka mutu sourd. Ekangisaka na matoyi ya mutu. Ogoya ko bosana na bilaka nyonso kitoko bapesa yo bosani po mpase yeli yo. Okomi mutu abadutu mutu abakalkil po na mpasi. Yangon ko la soko rappele binu mukoma lelo. Ete mutu na mutu akanisa bilaka nyonso Kristo apesa na kati na ye. Mpasi eza po na mwangonga muke. Mesengo eza ya libela ya lobi oyo bazangi kondima bakoki kosepelisa ete ebongi na bampate bandima ete ye azali mpe akopesaka libonza na bo balukaka récompense lifuti. Yesu masi aza faux patron te que no vandi pas na yo bonio kwa miti à la fin de compte. Non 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 non. Le quoi va patron abino bazaka na Afrique on osala comme ça la des afuta côté. Non non non. Elingo lobete mpasi nyonso souffrance nyonso yo ozo pesa. Ozo mona pona Yesu. Lifuti na ngweza ezali pesa ya munene koleka mpasi yo ozo mona. Mpasi ya ngonga moke. Supporter yango ndima yango na nkomo na Christ. D'ailleurs bomo ya mutu na mokili eza mokose mutu aza pour un certain moment na mokili eza bongo te alors mais eza na vie mususu yo kaka o mutu akufi pona yo mundimo lali mpongi okovanda na esengo ya libela éternellement. Donc, esengo ezai éternel, même pas si ezai ya mikolo moke, supporté. Message au Jésus-Christ a pesi binu, boza batadi bosote. Jean eta kentoma akutana na Christ. A pesi message a kene kopesa na cette église.
bayambaki liloba lokola bino bayambaki Yesu lokola bino basufraki pe lokola bino ayebisaki na bango pona vainqueur pona oya kolonga. Ese bozolanda to bozana mpongi bope bazana bandako bazolanda bozala nesengo yalobi pona oya kolonga na souffrance na mpasi pona vainqueur yalobi akofuta ye akopesa yo mbuma na nzete na bomoyo eza na paradis. Me mbuma na soko ole yango kozasu na mpasi to kozasu na nzala te alobi ete pona oya kolonga akoyika mpiko kino nsuka kufa ya mibale epa na ye ekozala te. Eza récompense eza lifuti pona mutu akoyika mpiko pona mutu akokangama na ye. Abi mutu akoyika mpiko kino nsuka akopesa ye mano mabombani na kati na mano wana eza na libanga mpembe oyo bakombi nkombo ya sika ya yo muntu mususu ayebi yango te yo moko mutu oyebi mais eza récompense eza lifuti mais alobi bien pona vainqueur oyo akolonga oyo akoyika mpiko kino nsuka alobi ete pona vainqueur nakopesa ye kiti na bokonzi na lolo kovanda esika moko na ye ndenge tata na ye ndenge ayaki na mokili alongi etumba apesa kiti avandi na tata na ye yo mpe okovanda na Yesu Masiya esika moko yoka nanu. Mais eza récompense à condition que ondima mpasi oyika mpiko kino suka. C'est ça le grand problème. Nous avons tango ya kawa. Mais qu'on a posé à cabine mituna. On dit mette Yesu Masiya azamwana na Nzambe. Amen. Okolanda ye. Amen. E bandaka na esengo to nampasi. Azotuna nampasi na bisengo. Eli kolobete ya mwezo esengo. Fosa la nini? Omana mpasi. Musalani no bini boyebi sa omo na mpasi yo ozo esengo. Musalani bolo babino moko. Lelo mi Kongo beba musuba zo tambula mo Kongo boy. Pona nini musalo ya salaka po azo awisa. Mususa za wala mukaka 3h du matin batu musuba zo nguluma na mpongi. Me yo lango ki okei. Esoko keito kozate. Okozo mpe kuisa ngoto okosufure kofuta penda kote. Donc eli kolobete mpoezo esengo il faut peu mon mpasi. C'est ça le problème. Jésus-Christ a un modèle. Il y a mon chrétien nyos. Vous croyez que Jésus-Christ a besoin de colonne en ces aïeux fêlés? Ayake mukila la lanzala. Afingama. Atukama. Mais afingama tete. Asalape de sumute. Babengendo. Babenge Belzebul. Mais après avoir kokanga motema pe kondima mpasi wana pe alongi soki yoza longa yo longa to longa te yo pe folonga mais tango alongi akomi na ba pese bokonza likolo nanse ete mwa bolongo nyos likolo nanse kombo monsieur ezate kan kombo a Jésus Christ eza gratuité par souffrance yango ayebisi yo lelo kanga motema na mpasi libonze ezali kanga motema na souffrance lipambo leza bino kutu boza bien yo tala souffrance oba chrétien akala bamona bino kutu eza souffrance ya nzala onga na nzala nga na botanga te c'est ça onga na moni eloko ezate me bo wana kaka pona kondimela Yesu baboma ba mususu bafinga ba mususu bamusuba kota baboloko
ba musu ba tia bango na misika mikatan me ba kanga ki motema po ba yebeki ete libonza ezali pe libonzo na eza ya munene eza éternel ya gonkola lobaka ceux qui bozana Jésus-Christ bozana contrat indéterminé bozana contrat éternel indéterminé te mpaso zomona wana ekosila pona bandimi soki mondimi alali nzala donc nzambe aza sute ezaka ndenge bapaye baza bapaye batunaka bongo bongo soki nzambe aza pourquoi basouffrance eza na kati na mokili pona bango soki oza na nzambe yo kolala nzala te okoki kokelela te okoki mpe kobela te mais c'est faux archi faux. Alors mutu nyonso kanga motema na yo yika mpiko ya lobi aza nzambe ya temps nzambe ya ngonga nzambe azalaka na calendrier na ye mutu pe aza na calendrier na ye bino kasi ndenge bozomona montre ne badepa na bino badepa nzambe yango alobaka ye aza maître ya temps pe ya circonstance asalaka makambo na ngonga na ye ya aza souverain mutu moko kopesa commandement aza te mutu moko pe akoteya mpe akopesa toli aza te yo ozala na ngonga na ye oyo ya kosala ndenge ozali wana soki alaka yo eza na ngongo Yesu masi atia mpona kopesa yo kokwisa kondima no te eza lokola mwasi azwi zemi alors mwasi aza na 3 mois ale mwasi abando beta makolo nabima babimaka na 9 mois te siko mwana wana kobima kozala modèle nini ikuta atamba tiombe te bakopesa nkomo nini mais textuellement na ba promesse Jésus Christ apesi na kati na bino ya asalaka makambo na mposa mutu te asalaka makambo na ngonga na ye mais ata ye moko ayena bokili ate ya sakoli bande ngune baza ko yebisa bitala fête munene za na Jerusalem kuna kende komila kisa mais nkuna yebisa ki bangwa bitala ngonga na bino ekoki me ngonga na ngai ekoki na lute parce que mutazane ka vangura sa yo talaka ka bato na libana ndenge batambola ka vitesse yo so mone mutatambola ka malemba na mpoto azate vitesse kaka popopo mutande ka vitesse aye lelo alingazwa ka lelo soki azuite anga na moni église ngo malunga mazate mais non ayebisi bango oyanga ngonga ekoki nano te mais ya bino ngonga ekoki pour dire que nzamba salaka na calendrier asala programme no ya tiampo na yo bondela tikila yenze la kokwesa kondiba note kolemba pete esa bozo landa tonde geni esengo ezali bato atongo bazali kokutana esengo kolega bino boza kilo oyebi esuki wana te ba inviter Jésus-Christ na mariage mama na ye ake kuna abitala kuna vienu esili sala vina bime mama adebisi abito mwasi ngana weli kamunini yangango kokina note pour dire que bandeko nzambe asalaka omoni nzambe obini bondimeli azalaka pressé te azalaka pe na retard te asalaka au moment opportun mais yo kanga bande na ye yika mpiko landa ye ako décevoir yo te jamais décevoir moto soki nzambe apesi elaka meme ya mosuni soki nana kokisi yango te okokufa te ndoki pe akoboma yo te amen lingomba yango Yesu Christ azosenga na moto nyonso kangaba na Christ oyebi ata Lazare po asekwa mais
tant que vous avez sa Christ. Et ça, quand vous avez sa Christ, non, avant de nous, 2 jours ici, Lazare peut accoucher. Tant que Jésus-Christ a zako kenewana, tant que bazo longola liba, basi abimi solo. Donc ngonga ya nzambe esika yo zomona ke yo suki pona yo esuki espoir des azote de Jésus-Christ aye kwete akwa kosala. Parce que monde alelo eza monde moko ya désespoir na bato. Espoir ya soute. Jango moni ba komo landela bato. Yo monde bato zo fuka mela bato te. Bazo fuka mela ba politicien ngo pe ba kosi bato. Malunga moko pe ezate. Pour à part Jésus-Christ, mutako sungwa azate. Bandeko, mutu na mutu Yikampiko na katia liloba. Kangama na Seigneur. Malgré m'passe, malgré souffrance, Jésus-Christ a gotika yo. Te, bini bosa bien. Masi ayem se bini ba degoda bini nantongo awa. Pour la zolène sabat Thessaloniciens. Parce que baza bato ba yambaki Christ. Baza bato ba yambaki Jésus-Christ. Mais à travers ko yamba Jésus-Christ, ba souffrant, hein. Ba boma ba musuko boma bini bozoka ba chrétien ndenge bazo boma ngona ba ira kuna te ka pona kundimela nkuba Yesu bazo boma bango ba boma ba mususu ba musu ba kota ba boloko ba boma bango ebele. Pierre eta kentoma mulimu na Nzambe lati pona kolenisa bango bazala na regret na ngote babanga pona yangote parce que ba ponami pona souffrance ba ponami pona mpasi wana et puis ba regretter loko mokote pete basa bato yo ba ke ko vanda na esika ya kimia na lola meta Jean pe amona bato nyoso ba boma ba nyokola bango baza na lola bazo sepela bazako senga banto ba bomo bengo abite ngonge kokina no tezela ngonge koka bakoya nzamba zalaka nzamba ngunga bandeko nzamba kosaka mutu te mutu nyonso akweyaki zonga na nzela mutu nyonso alembaki mipesa bien sûr eza facile te mais na nkomo na yo eza facile na nkomo ya Molimo Santo Yesu Kristo akosunga yo Jago moni nkola alobi il est le chemin mais le chemin ngo quel chemin chemin moko ya mpasi ya souffrance bato bakota kuna bazalaka moke. Pourquoi bato bakota moke? Si ya alobi ete akoko bongisela bini bisika na ndako na papa na ye bisika ezali ebe ese bato bakota kuna bazali ebele moke bakimaka nini mpasi bakimaka souffrance balembaka na nzela bakimi souffrance. Bon, yo moni Jésus-Christ, septante ba yokole. Mais soko talo bakima baleke ebele. Kaka pona maloba danzam, pona koyebisa bango. Ete oya kolia musune mwana muntu pia kombe ana ba moita bime jamais, c'est quoi ça? Tout les musune mwana Joseph mabaku. Tale eloko ba me content. Eloko elongoli batu na liloba. Mabaku. Anga na beti di baku po kuna bateyi boy. Anga na moni di baku kuna nga na moni boye. Nga na moni église ango eza malamu. Mais likambo bazo pesa mbongo nga na beti di baku na ke. Bino so moni mutakola akota lola kuna pa tangu liwe yaka. Eza na moto liwe yeri avec non na pesa mbongo na kufa te. Ozalaka na mbongo to oza nini? Okay. Bino kasi somo ya batu ezalaka penza liwa te hein. Kobanga ya bato ezalaka après liwa. Okokene wap. Qu'est-ce qui se passe après liwa? Okene vanda wap. C'est ça le grand problème. Mais yoza assuré. Assurance vie yoza nango. Eza oye bazo pesa bino kuna libanda te. Oh naza na assurance vie. Assurance vie se bazo okufa te. O bazo okufa kuna baza na assurance. Bamusu bazo tika mbongo na babanga. Assurance vie. Mais yoza na assurance vie o yoko kufate parce que mutunio sa ndimeli Jésus-Christ soko kangami na ye akosekisa yo liwa po na yo ezate okene kofana nesika akosepela à condition que o kangama na ye o yika pimpi oza assuré
ata le so munganga yebisa bika no ndeko sabo yuzana cancer ko kufa te yebisa ngana za assuré par Jésus-Christ no yebisa munganga na yo yebisa yi ata yebisa que maladie na nzoto no ko silate yebisa na za assuré et pas Jésus-Christ parce que pendant Christ impossibilité za la kate tout est possible ndeko kula yebisa bandeko na bino awa et amo ampasi moke oyebi bino bolobaka ata butu angwe yindi ndenge nini suka moyo gobima ndenge Jésus Christ azali ato nyokwami ato souffrir olingo lingate loboko ankole ko kitela yo Jésus Christ akosunga yo kangande motema na yo tikila yenzela tikila yetan ya yebi bandeko nzambe amonaka ayokaka pe ayebi ezana bandi musuru bakasi lokola nzamba amona gatete lokola ya ayoka gatete ndongo tumbaka bambeka amonaka azozela ngonga yango ya kosala yebakete atabozu mokili atabozu eloko nyonso me elaka muneno Kristo alaka bana na ye ete bokene kovanda na esika moko amen. Yanga lobi, ozana mokili ozali, un étranger et voyageur. Étranger zanan, mupaya, et peu voyageur. Donc, ozo voyager, ozo kende na lola. Miss neta la lola. Mpoko mana lola. Ogoleka na obstacle. Ogoleka na ba difficulté. Ogoleka na mikakatano. Masia yo sa l'accès bino ye moko modèle. Tala souffrance amona. Bantoma nansoko tali bantoma. Tala souffrance zoa le quoi Paul. Mais vous avez d'autant que Bible tala souffrance oya mona. Quelle souffrance? Abetaman fimu alalanzala. Akota na babwa azangane lamba. Afute la bandako. Et ça zalaki na nzambete ya makasi kotu. Azalaki na nguya na nzoto na soko kamati lambo bwakele eboye maladi ya na nzoto na esili. Mais azalaki na demo o ya beta ke mikolonios alele pa na nzamba longola yango te. Pourquoi nzamba tika ki demo wana peta atelemisaka yipo aki muntu lolendo. Et ça n'a pas de difficulté, monsieur, ça n'a pas de nabino, nous avons besoin de permettre pour garder nos catalogues là-bas. Il y a zangé le côté. Alors qu'on l'aime battre. Ayebisi mutu nyonso, mutura mutu, atala niveau ya kondimana ye. Talandengo zalaki, talandengo zalelo. Talandengo banaki ko landela, talandengo zalelo. Amour nzambo zalaki nangwa na lelo. Et c'est zandege moko. Ya lobi. Et là, on est kotangola biso na bolingo nzambe. Kaka po la linzala. Soko la linzala oh muso asoka ale fufu mokolo moko te o ako fingi église a fingi na bakami église ba venturier. Kaka po la linzala. Ye moko azomona penza azomona asimi bana azomelisa pe mwana ye moko. Mais tellement que souffrance ya kofinga ya critique eleki kondimane ekwe ya bime mabonde lango penga dazo bonde la boy webi ke sara bandi bebele babonde la kasote abi mukam na fuma faible na mabonde la mukam mabonde le to bonde la pe lo gezate na bantingwa ngo mutioli. Pourquoi souffrance ye ya ngokola yina maloba mukoma lelo et sengon comme ayeko sala comparaison ya mpasse obosomona na esengo Yesu Christ akopesa bino esengo eleki ko perdre langote ko lana mukili ote mutu moko aza seko na mukili azate bandeko bozana kate na mukili mais bozana ta mukili te faut faire attention. Satan ayebi ke ya zanga lola bini bo abana na nzambe bini bo kende ko fana na esika moko. Amen lingomba siko Satan wana agotika bino jamais ya kulinga bino bokufa na esika moko biti des anines aboto la kondima na bino alongola bino maboko na Christ alongola bino maboko a Seigneur
Peut-être beaucoup fané iloko moko. Mutu na mutu asala effort. Église liloba. Komo nango sangolozao. Donc sangolozao nkola lobaka ngo ezalaka na Gikongo. Donc mutu na mutu faut asala effort. Ah ezalaka likamba libota te, ezalaka likambo mosere mobali te. Eza individuel. Tant yoko telema kona liboso a Kristo kozala yo na mutu te, ni mobali te yo moko. Il faut ça l'effort na yo. Et ce que ça l'effort te, au perdre. L'autant zamba bimisi abina kene wap, abi kene na ngomba. Na koneto la miso nange epa na ngomba ko sunwe kozala wap epa na Yahweh. Ya zo mata na ngomba, moi si miso ne na sima. Et c'est l'autre alanda qui est non, c'est individuel. Montra monta sala mo effort, mi pesa na kata na Christ landa liloba. Mpete obika, yikampiko. Ya lobi atala ke banderite atala kanini suka. Oya yikimpiko kino suka. Oya kangamine kino suka. Malgré ba souffrance ba difficulté. Nzambe akotika yete. Mpasse eza vitamine. Oya ezo kolisa moto na kati ya liloba. Oya eza ko kembisa moto na kati ya liloba. Yango nkola loba kabutu lokola moi. Palata ka mulimu nzambe lesengote. Soko ningola ta mulimu nzambe fo nyonga nzoto. Faut ça la bantingo, faut ça la bagène, faut bon bampongi. Peut-être mulimu nzambe sala na kati na yo. Donc muntuna muntu fa sala effort, muntuna muntu amipesa, mikoleza mukuse. Mikola muntuna mukil, eze mukuse, eze éphémère. Ego melate. Et puis eloko moko kola ko yebisa binete liwa. Ezali imprévisible. Et puis ko longola pe angote. Et vous croyez que Bandeko bakota un avion ou nazo que les États-Unis a commis dans un avion et koufi ba yeba gaga ko kufa mais non ayebite jeune garçon mo ba football la longwa ki soki na France boye azo kende ake na Hollande kuna na ambiance na ye na nzele seka zozo nga seda pour akufi et ça yeba ki mais non Bandeko muto yebi yango azate. Alors, yo mutosa na kati na Kristo kanga makakaka. Yiga kampiko. Misenjelaka oyebite ekoko yelo lobi. Ozane sengo. Mundi makoko banga galiwa te. Pourquoi bino banga galiwa pani? Parce que bozana binu sirte. Mundi ma sana kati na Kristo ozana yeso zoyika ozasir kelelo soke yeli yo. Eko fana nesika mogote. Kuna na lula kuna nzali zara kuna. Oh ba wishi kuna bazala kate. Kuna ezaka ke sengo ne sengo ya libela. Mais siko poke na kovanda kuna. Il y a problème. Ndeko nkola yebisa ke binu mokolo mususu église a liboso eza binute. Malgré nzamba bimisa ki bana Israël. Abi bozo ke ne mokila Kanana. Boke na mokila ko sepela. O bondo lia miel na miliki. Mais pour pas comment nesika ngo ni nezalaki. Mpasi désert boyebi yangote esika miel na miliki sangisa ngo elenge mais siko poke ne ko lia miel na miliki yango kasi sa désert quelle souffrance bakatana balemba batana montolo ozana esika malamu soki nkolo Yesu Masia ko lakisa bino esiko yezali eza terrible bato ebele bandibela mutatinda yete boza penza na nzambi ya solo komo na yaza azali awa kotala boite parce que obi mutandimaka mutu malamu te makambo nzamba sali na bato l'église eza somo sako konte na lola mais lelo soko tali kaka mabe ya ndako ezotatola mate esika bato babiki ay connaître moni boy connaître moni mulime ezate connaître moni boy na boy tout consort et c'est normal parce que bosembo ezali. Parce que apesi maloba molimo santo na 4 mundi minions souffrance ya moke esengiza ya munene boko sepela boko zana 4 sengo yikampiko kangama na ye ba promesse union sa pesa akuzanga te akokokisa ngo ya zanzambe. Combien de bat obi l'église abima muntu ayaka lelo kaka lelo pe passe ne esiri banana na bango te bazo angasima po alamba mite akembite a sosolite a perdre na molimo na ye.
esengo nini kozala nango ozwi mokili mobimba mozwi lola te ntira nango eza nini? Alors mutu na mutu vérifier suko ndima na yo ndeko kangamaki na Kristo zonga lisusu mabondeli zongela ntingo zongela misala bolingo zaki na katira lingomba zongela ngo lisusu kolemba te ya lobi bolemba kakosala makambo malamu te mpwete soki bokolemba te bokozwa libonzanela nelaka ameli ngomba komela masanga kuta alobi bolemba kindumba tika kolangwa tika me misala malamu kolemba te pase bokozwa libonzanango ese olemba te Belgique yaki mboko bazo tuta tolo pour likambo ekwi na tuti tolo pona nzambe na ngai ese lelo eza lisusu bazimbisama kosala te ozosala pona bango. Les camions font cotisation. Combien de bateaux tout à tout le lelo na tout le boy sans moto, sans cotisation yomboko. Vas-y belé. Et c'est nzambe yango abongwana, et c'est nzambe abongwana. Ya zalaki lobi azalela, yo koko bongwana, ozaki mwindo komi mpembe. Nzambe abongwana gate, azande nga azalaka. Ndenga bandaki ko sala, asala kalelo pe akobanda toujours ko sala. Zala na confiance na yi. Mi pese pa inaye landele butulo kula moi azanzambe na yo akoti kote yango ayebisi batu nyoso mukomalelo souffrance ya muke esengo eza ya kusakana te lipamboli récompense li futi nango eza ya monene mais pose wa yango il faut bunda bitumba ya course soko lembi otikali okozwela kote nzela liloba nzambe eza na obstacle ebele ozo tamba ozo kuta bangombe ezati pla ezali bangombe ezo matozo kita ndenge nzela lo lezali kanga motema na yo mi pesa na kati na Seigneur o alungwaki na nzela ya Kristo zonga na kati na nzela ya Kristo o ya lembaki lokote toko tambola lisusu aza nzambe na yo aza musika na yo te tango zaki na libanda kuna ndoki ale yo te awa pe mabe moko ekoko yela yo te sa ya pesa nzela ya lobi soki nzamba za pona biso nana ko telemela biso personne oya yoki maloba mulimo santo atelema nango oya kweyaki zonga na nzela ya Kristo Yesu akosunga boboto na kobona Yesu tofukami santu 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 zambetata mozilango yani oso zalaki ozali sekonase santu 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 Zambetata mozilango yani oso yo zalaki ozali po zala sekonase santo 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 Zambetata mozilango yani oso yo zalaki ozali po zala sekonase haleluya yesengo jana moto akobanga kayao wako sepela kana mibeko na ye mingi bana na yo kozala ngo ya kata mokili libota na mosembwi ekozala na sengo ndako na ekozala mosolo pe na biloko boyenge bene na ekumela kanseko na nseko mpole kobima kati na molili pona moyenge bene ya jali na mawapa tondi boboto pa jali sembo muto malama kosala malamu pa kodefisa akotambulisa makambo na ye penja na boyenge bene solo penja ya kotelengana te moyenge bene okanisa malobiko na lobiko ya kobanga nsango mabete motema na ye ejali ngwi egotia ye elike pai na yawe motema na ye kitami akobangelo kote kine komona ye yango elingi ye etekola bayina ye ya kaboli apese pai na babola boyenge bena ye kumela kanseko na nseko ya okumisa malolo kumube motoma ba komona yango pa kokankele akoswami na kolima mpe posala bato mabe ekosila nye santo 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 yawe mozilango yani onso yo zalaki ozali seko na nseko santo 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 yawe mozilango yani onso zalaki ozali po ozala seko na nseko santo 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 Zambe tata mozilango yani onso tata yo zalaki ozali po ozala seko na nseko coordinateur. Alléluia, alléluia, alléluia. Yahweh tata Yahweh na bibele mozalisi ya likolo pe na se alpha omega komo na yo ekumisama komo na yo esanjolama. Tata tozongisi matondi mwana na nzambe tozongisi matondi pa na yo na nkombo na kolo na biso mwana na likida Yesu Masia.
ndenge obateli biso balinga mino kobande bande mate kino na suka na yango yango ala tikete mabota nyonso mokonzi batonda na esengo mokoma lelo mabota babetela okelelo manganga na esengo po ete yo lelo mokoma lelo osikolaka biso ete pasi ya lelo ezali esengo ezali koya lobi yango ala mwana na nzambe toyambi maloba mokoma lelo tosa biso mpiko mwana na nzambe na nzela ya liloba oyo mokoma lelo ete tokweya soki moke te baoyo bakweyaki bapengwaki maloba lelo mwana na nzambe etelemisa moko na moko ezongisa mpiko kati na moko na moko ezongisa elikela kati na moko na moko na nkombo na nkolo na biso mwana na yo ya likinda yesu masiya mokolo malelo masiya yesu lotomo esalami na baombu na yo eza mopako evangeliste na yo ezala kati na profete na yo pambola bango mwana na nzambe bana nsima lotomo esalema bakoleka mokolo mwa lelo bayoki nyonso mwana na nzambe bamonisa yango na kati na misala topesi rese ya liangani na kati maboko na yo ngolo bakela na mwana na nzambe emela efa na kati na biso libelaki na bomoi na seko amen santu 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 nzambe tata mozirango ya nyonso yo ozalaki ozali seko na seko santo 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 nzambe tata mozirango ya nyonso yo ozalaki ozali mpozala seko na seko santo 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 nzambe tata mozirango ya nyonso ozalaki ozali mpozala seko na seko haleluya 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 biso mokonzi mozasali kona setika komone kumisa pe santurama tozosima to na mboka ndo tata na lokuma mono yesu masi na bolingo no mono tata ngo batela kilibotro mwana nzam na maloba bomoi basili koyoka kolona nguya tulimia solo pambola baombo nyonso mwana nzam ezala evangeliste ateki kona nguya ezala prophète na lendi mwana nzam ezala docteur na zongisi matoni tulimia solo bato nyonso kona nguya mitema na bango ezala kipeno mwana nzam ete maloba ne vanda kata na mitema bango kona nguya misano kwa kumona na libela na tire sa programme maboko na yo kimane batela libota na yo lelo ngiro waseko amen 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 boboto na komona yesu haleluya etela nanu yesu bana nzambe eske sengo sali yambi yango yansolo esiki esali eske toni nesika mokwalelo soki yansolo mbongwani kotika to mokwalelo betela nanu yesu maboko kote yaye na lipamboli mokolale ilelo ete ayeko bongola souffrance na yo wana kolela no wana bampasi no wana alobi mokwalelo esila to esila te esila alobi esengwe koya kata ekoleka kutu motu ekoleka kutu koleka même souffrance oyo kaki bana nzambe yango wana mokwalelo yebe te esili asili kopambola yo boboto na komona yesu haleluya wana nzambe tokomi presque na suka lelenga na biso mokwalelo tokorapele liteya mokwalelo liteya ezalaki bongo na mokanda ya romain to mokanda oyo Thomas Paul a komelaki ba Romain chapitre ezalaki bongo 8 verset kotanga ezalaki bongo 18 yango etangamaki boye kwete nakokanisaka ete pona nkembo elingi komona na kati na biso mpasi na ntango oyo na sasa ipi ibongi mpona kotanga mate amen nansi maika ko baksesalite moko na moko ute kolanda ezala pa momo na nzambe evangeliste na mesa mosantu ezala pa prophète ezala matondi o docteur azongisi nyonso nezeli maloba o ayoki yango bana nzambe motema na yo ebomba yango pe misana yango kwa kumona na kati na moko kola pambola moto nyonso o ayoki maloba moko lelo boboto na komona yesu haleluya pona programme semaine boyebino mo mesano lokola ezala katango nyonso na 5h mabondele ezalaka ina du temps ko banda 5h tina 6h ko banda lundi mais lundi nde na après-midi mabondele ezalaka te na ngonga 18h ezalaka dans 5h tina 6h esili bongo mardi nde ebandi na 5h atongo pe na 18h lisusu ko banda mardi ti koma vendredi nyonso wana na tongo elekaka tango en direct na Facebook pe la moko bato bazolanda moko alelo pe na 18h elekaka tango so na nzela conférence mais excepté le vendredi na ngonga 18h nde oleleka
na conférence yango ekoma koleka lisusu na Facebook pela moke l'équipe ezoleka na ngonga oyo mais na ntongo nde yango pe koleka lisusu na Facebook donc journal vendredi ko bana tongo tina pokwa nyonse koleka na page ya Facebook pela moko bozali kolanda mokolelo kola batela moko moka batela programme wana amoni sango pe na misala kokota katango nyonso po etela kezali mabe boukilité ya mokolelo po eto bénéficier na lipamboli wana changement kota kat na vie na yo ete souffrance ne bongo na sengo ezande sacrifice monene okosala kobondela katango nyonso kotosa mala kona nkolo boyebi bino moko ezala misala na kati église pela moko badime bakoja sondenge na ndenge boyebi sikani botika kango kola pambola moto nyonso ayoki maloba mokolelo boboto na komona Yesu.